Marie-Jeanne azale qui a maman top aza yaya Marie-Jeanne nakati libota bokoyi ko matisa voix suka bobo mamoto nanzimité entre bango mibale moko aza mombonda Jekamine donc nanzimité bango nyonso mibale bazana bango ba sapeur pompier contribution ya mbongo ya Tchekonde na zozwa esili d'ailleurs na lingano ba théâtre ngo boy hein de moto pa vandi ne ka ko asala groupe moko boya Tcheko ali ya mbongo na ebité baso mutalobe ngali kamuna komelaki ato sanza moto era bibende mususu moto ko kaonyangola ngote beta cité mingi pona ba prophète maman prophétesse papa prophète avec tous les respects ce qui bozui o eza message on zamba ebisu pona biso bande kona bino bana na bino ya molimo est-ce que moi eza te boluka numéro na biso en privé c'est ça o bozo saleza marketing ya yo po batu ba mona ke yo nzamba lobelaka yo baya ko consulter yo ou quoi te yaya kenda pena mwali yaza na souci ya bande kone wana abondela nzambe alela kutuma wa nzambe pona bango olia leka ka banda oloba bongo tala okosa mabe lifelo muso ezalaka peut-être le loko sa yalinga yede nzambe azomona yaleki nzambe na omona eso yo boya ngoke sila au travailler bien hein kolega belle vie te na sali ko différencier bango te belle vie bosser amta kala ko bossa na te ke belle vie apparaît na sila ce sont les deux sœurs là balinganaka malgré de baoki na musala na bango te me concurrence loyer les aranango ezala nango mais ko memango te ke o aleki oyo mais on gagne sa vie mieux si là aussi mais si là quand même na ba trophée ça va et belle vie ba trophée beleti oh bana ba trophée po ba sa misabe so ki na ndaka belle vie au monde on tandani lo wawe mais ko leka si la te oui si la pas ko leka ni mabezata na ba trophée ngamo na za fana sila ngamu pesha ndo ba mukamba sila awa loko ti mu pesha na fana mu pesha su aliwa oh leka su sila paso alikambo mu pesha leka na télé te aleka na banzo nzingi te mais aza azo rappel trophée te maza bon nde yolobi kozanga mama Kalunga bozangi libela muto remplacer Kalunga ate grâce au Kalunga na ngo ekoma ya muto ana azaki empoisonné nzamba osa grâce aza debout kilo Kalunga za nango ya bana na ye na ebite soki mtalinga azwango muto wana mais nzamba obatela donc tout ça tane pe mamu serape abali obona bala tenga nga torti ninja mais na gaza ko simba enkoba ya ninja ngati mais na simba tete hein oh. Quand le confort et la classe se déplacent de la ville à la cité, pour vos séjours à Kinshasa, visitez nos appartements pour un séjour agréable. Natasha Guest House, Natasha Guest House. Nous sommes à Mariano, dans la commune de Kalamou, non loin du renvoi Victoire et Mollard. Ne ratez pas l'occasion de vous offrir à vous et à votre famille un appartement dans un cadre moderne et dans un environnement assaini et sécurisé. Vous y trouverez de chambres pour parents et enfants, une cuisine bien équipée, une salle de bain avec chauffe-eau, une citerne d'eau de 2500 litres, un grand groupe électrogène, un grand salon et corridor. Avec nous, plus besoin de vous tracasser. Natasha Guest House, Natasha Guest House.
Bonjour, bonsoir, beaucoup biso toujours na chaîne Nabino Bolingaka mingi to memelaka bino ba information ya ebele le long de beaucoup mon biso toza vraiment na isengo ya ko présenter bino émission ya lelo parce que esali penza moi mikolo mingi ebele ba komeli biso ba senge qui était vraiment to yamba mama Moseka oyo vraiment ebele bazomona misala na ye par rapport ya implication na ye na niveau ya communauté ou to bengi na NTPC ainsi que ba initiative ya malonga vraiment oyo amemeli biso ebele na monde ya cinéma. Alors ba komela kingai na ba nyonso balingaka biso balobi ete ekozala pe malamu ko ya mama Moseka totala évolution par rapport ya ndeko na biso to bungisaki ebele boyebi na kombo ya Cheko Matondo o penza tikaki biso. En tout cas, tu es bien et comment quoi comme ça na ba matanga ebele okomona mwa kita kokota na makambo ya mosolo makambo ya libota. Alors de l'autre ndimaki vraiment ko ya mama Moseka parce que to monaki na réunion elekaki to monaki azaki vraiment en tant que oyo asimbi penza na niveau ya financement na makambo ya organisation ya ndeko na biso Cheko Matondo. Donc asa parmi comité ya NTPC oyo vraiment ekumbami na papa na biso Masumu de Brende to pesi pe mbote ebele na musika ni to jijaki bonto so na mama Moseka. Est-ce que makambo ya Cheko zo kini malamu ba initiative azui lelo pona kopesa biso elubu malamu babengi na kombo ya libala comédie o biso to moni yango vraiment ezali likanisi ya malamu ko mema pe innovation na monde ya cinéma. En tout cas bakul chapeau na ye ndebo itopesa kapenza ba merci ebele ya ba oyo bazwaka ta kolanda biso na émission oyo ya nzungu ya banzango to moni directement maman na biso Niklete Mpudi et puis to bosanité maman Mimi Mboyo oyo pe azana niveau ya Londres to moni nengwana Lebrun Kewa. En tout cas ba mbote ebele sika zomi toujours na mboka ya Londres. Bon séjour ya maman na biso Ani balobi maman Anna oyo vraiment azali maman présidente ya ba communauté ba femme ya bolingo oyo simbami toujours na mboka ya Londres babi ba femme ya bolingo original toujours na Londres. En tout cas tozana ye awa na mboka Kinshasa ba bon séjour na ye et puis to bosanité maman Rosa maman Thérèse boza ibele boko landa biso toujours na Canada azakaka moko to lobaka ngo toujours mona muluba loketo pete to lobaka toujours Jackie Kabongo eto to bosanité mama Moseka pe yezaka moninga Jackie Kabongo na yebi ete yo moninga na ite na zakaya na ye na zakaya na ye ya musika. Bon comme l'amitié n'a pas d'âge mona bengaka kama na nga mwana mokie mona bengaka ma fille donc azwa mo ba forme ebele quoi. Jackie Kabongo wetu femme battante. mama Moseka tozana esengo vraiment ya koyamba yo lelo na ebité mikolo ebele évolution d'abord ya théâtre ndenge yo moko oza très bien oza très bien to moni vraiment kimi ezali ezo komona kimi ezali penza. Alors tuni mbotuna bunini mutuna zakaka ndenge nini évolution na monde na bino ya théâtre malgré tout oyebi ete boyo tu kobongisa ndeko na biso Cheko wa ete kotika biso kasi na niveau ya musala ndenge ezo kokende makambo ezo kende ndenge. Oui ezokende bien touti kobongisa moko na biso. Bon tosala boni nzambo apesaka ye ndazwi kiseka liwaka yendi mutayebi musala na biso ezokende nango malamu. C'est ça. Donc activité zo continuer nango comme d'habitude malgré tout ndeko azana sika ya malili kasi toko pe okanga maboko te bozo continuer toujours musala. Oui tosala musala ndeka ezalaka yango te mutu ko sala ke elongo. Bon en fait oza na mitema artiste soit akufi la ministère abeta musique kati beaucoup tapé ba musicien donc biso lela bongo tozo lela to sa musala eza bongo komema on ndenga polémique te po ba bina mikolo na polémique makasi parce que nga monde na kota ngote ata ko leka nzela no na leka te me babi yo poza ka banki te ebe ba luka moye bazwa mama Moseka po babi mama Moseka tonga zoloba azocha mai na munoko ta zo expliquer likambo parce que biso tout le monde qui intervention na renouer les cas qui na NTPC en tout cas et le na yo il activement boania et puis ozo banga na yo pété koloba na ebité ya moni ebele baza bon na NTPC o ko banga c'est-à-dire
tekobanga bamusuba za komona osa mo hypocrisie otenga makambo batu na ngate onga bo maman mo se ressentir vraiment que so expliquer likambo ndenge ezali na fingi mutu te na bipe likambo ekoki kosala moninga pasi te bongo na kobanga likambo nini mituna nyonso esengelaka te kaka koyanola misusu mpe efo balola nano lolemo mpona koloba ngo soki omonike kosala mitema ya bato mabe oyebi na kokima yango na lolenge mosusu c'est ça to micro oyo batiaka yango drogue te mpo nga na comprendre bato mosusu tomona aza beso azwi micro bando oloba n'importe quoi ozomona ozobosana keno après micro vie ezocontinue mais maman moseka so tokovandaka na lisolo yango mbala moko ya ndeko na biso Tcheko lelo sango etamboli makasi koloba ete Tcheko akufi na poison nayebi te bino boza bakambi te mais boza kambi na kati ya organisation ya association ya biso tobengi na NTPC esu lisolo yango ntongo bino mpe bozwi yango esali bino ndenge nini bon koyoko bozoyoka bovivre yango te moya koconfirme yango eza te ndeko Tcheko abelaki tobundi libota na ye bundi bandeko ne mpe baartiste batikaki ye te nga naloba yango soki mpona mbongo na mwa bacotisation ya mike na biso tosalaka esalaka mpenza likambo soki ezalaka mpona mbongo nde ebele mpe bakotisa mabele te mais nzambe oyo alingi ete ndeko Tcheko atika biso tosala boli donc ezosalaka mpasi na mitema eloko nakoki koloba ya motu yango wana. Donc par rapport au phénomène poison tozoyoka ekomi na ngo mesana bandeko bazokende kaka lisolo moko poison yepa kufina poison batilaki ye poison pa xy en tout cas nga penza naza mal placé à répondre na ba question ya ba poison wana ava pena mal placé ce qui est poison moto asali yango otika libanga te mais moi pe ya koloba ke exactement poison ti naza mal placé vraiment en tout cas kota no limbisanga na oyeba ndeni o répondre ngo te so na bi poison en tout cas misusu kutu bakomo tchana ba titre na ba réseaux sociaux météo mutachela ki ye Tcheko lobaki yango avant ki atika biso eza météo tout consort là eza météo batika ya artire ko ata pe na libota ne bwana beso to kunda su batu mibale c'est ça te to tika eloko wana tika eloko wana ça li passe écoute ozomona ye pe ye mo pas hospitalisé ça lui choque le so bomoni pe météo yango atike atiki biso to changer maloba c'est ça to tika moi babiloba loba wana saka malamu te. Merci maman Moseka je crois ndeka na lobaki azanga na mwa bwani ya koloba likambo parce que ebele baya ko nga wana pena na kolobanga te na kobanga pe moto te nde tokomona moto ya kopelaka lelo tomoni Maman Top, Maman Marie-Jeanne, Maman na biso ya auto respectaka mais bazo kondongwanaka toujours les kambo Tcheko. Yo posa maman, les kambo ngo ozo ndenge ni. Moni incompréhension ezalaka. Tango mutai ko comprendre que no ezala ibongo te za boye baboma pe ka moto. Marie-Jeanne azaleki ya Maman Top aza ya Marie-Jeanne. Nakata libota bokoyi ko matisa voix suka boboma moto. Nandimite entre bango mibale moko aza mombonda Jekamine. Donc nandimite bango kitaraté donc bango nyonso mibale bazana bango ba sapeur pompier. Eza likambo yaki et moi incompréhension en tout cas esili. Maman Top pas comprendre leki na ye Marie-Jeanne pas comprendre yaya na ye babongisi bino nde mutu bongo matisa ngo drapeau mais compréhension ezali na ngambo ya nani kasi ezali na posa otalisa moto azali na compréhension te bolinga ka bo matisa drapeau pour bozana non bozana besoin ba vie malheureusement nzambe pas longoli yango Marie-Jeanne aza problème Maman Top te Moseka nzambe longoli nde nini Marie-Jeanne ye moko mikolo akomi lokola oni likambo nyonso ezoleka na komba Marie-Jeanne totalika oyo tozomona bon nga sikoyo bakote wana natala yango te nayebi te so eza bongo bon nga kota natala yango te nga nazala na vision mosusu nga atala oui nga atala babiloko wana te oyo naleki boye na ba non mais na bagroupe mpe par exemple ndeti ya ndeko akufi boye yo poza kati ya groupe oui pourquoi pas eza na cadre matanga balobi ebongi kokende sika bato bazolela oui naza na kati wana contribution ya mbongo ya Tcheko nde nazozwa esili d'ailleurs nalingano ba masanga te
tiens un groupe net maman to pasaki administrateur principal o azaki o epelisa moto epelisi moto te biso to pesa kite il faut que la vérité maman to pasala ki groupe apesi mbela ata mo seko azolo ba pesa kite c'est ça ko pesa ya biso te za imite mama bete eza pe ya complexité eza na ngoka ndenge ezalaka na okendo tala ye nako akumuto akufi parce qu'on comprend na sens wana to me maman ndenga mabe mais on va dire ba contretemps ba ba zali na volonté ba pesaki mais yo ko bima ke yo maman to parler mbongo tout comme ça a respect na maman top o lembo net na ndeni c'est ça maman top et surtout to kamu na ba tona bosala ba biloko ya bongo ta ona boni bosala biloko bota na pe na maman top ngo te po ni bolinga o diminuer biso ba théâtre ngo boy donc maman top avandi ne ka ko asala groupe moko boya cheko ali ya mbongo na ebité oh tandis que ezaki na canal bon ezaki na esprit ya ko aider ko beta mbela bo pesa mbongo pona nini boyeko ata museka paza ko yokango mozo taka lokwa ndako zozika obi ngana tala ndako ezika te ngana ya na mai so ndako ezika il faut boire mwa mai so esimbi tende botiki mon secours ezalaka et ateke na contredire leki na nga mimi bino bozala ndinga na bokeno na ndinga polémique na ba kune za mboka na ngati ngaso mutalobe ngali kamuna komelaki ato sanza moto na bibende mususu moto ko kaonyango la ngote comprendre te yaya kenda pena mwa libanda tamusa oya oloba bino bolimba ba no ba vérité te et puis surtout nous a touché à peine apôtre et on peut bana bozoka les camerounais tika la bien mité mais bobité tout se fait face na été mais dis-moi tout recadrer mon kombo na zotanga ya munene trop mon kombo na tangi retirer ngoza munene na bino ka apôtre longola ngo na bino ka apôtre kaka bon autant na goût na muzindo mais na bika apôtre mutu tozo comprendre il s'agit de quel apôtre kombo na ti kombo neza trop munene ponanga bato bakoloba idolâtrie et beaucoup momona beaucoup mo ça ba ni ya personnalité non te to ke ka c'est les interdits quoi ya mamba nzambe parce que onction eza na bénédiction nango ça pe na ba malédiction nango na boy na se retrouver na kati ya malédiction muto zo tanga wana c'est un authentique ah oui bilembo elanda maka donc to tika na za respect na kulutu mais na lobika ande côté musala na ye akomosala sikoyo eza libana ya bonzambe quoi o penza za na soif ya parole de Dieu o penza na posa bongwa na lelo abina tika masumu na yamba Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur na tambu sa vie nanga soko ki discours akulutu ako ya passe au préférence anika na place azaki bilei wana penza bakisi yango zelo apesa bilei mi atie zelo ko lia ngote na bon selonga il pas promettre bino pas le bon mesali bobi na pétage soki akomona ngo mabe alimbisanga nazaka mutu tam supe na ko ke libanda mais ça n'engage que moi batu musula mso ba osepela na ngote nazana ba respect belé vie âge na ye nga na respect belé pa na ye et puis asali mo mamba mine peut-être na nzela na epeza batu musu ba bongola mitema bayamba Yesu ba bongola mitema bon nazana nga eloko te po na juger ye mais nga na bonga moko na juger te mais na lobi na côté ya bonzambe penza nde na omonete peut-être na omoni akomi normal akomi kaka donneur de leçons peut-être mais bonzambe penza te ndenge penda makambo yango ekendelaka ata balobi to banda koloba na ba vérité po toloba na ka boye mais eza na ba cuisine mosusu ezaka interne ata salité te bobongisi on a kati ya libota moi respect pe bato bazako pese diminuer moi boto selongwe mais quelque part ça la vérité mususu alobaki par exemple est-ce que tu es kolobela makambo tozo boucler na biso dossier yango mais par rapport à ba dire to sala l'émission moko ya ndeko na biso papimbo mabiete eza na elongo ya ba collègue na ye ba pasteur ou ba kenda penza ba boîte de nuit bazana ba vie moko est-ce que qui paye il faut bandolo ba c'est ça il y a sa porte-parole na bango soki alobi yango nde esali nini bango batiki vi wana soki aza na susi ya bandeko ne wana abondela nzambe alelela kutu mawa nzambe mpo na bango olia lekaka banda oloba bongo yesu kutu oyo nzambe oyo ye soi-disant ye azoloba asalelaka
tango balinga bamba mwasi ya ndumba mabanga ayebisi bango ngabi te na soutenir ba pasteur ana mabe wana walo mais kitoko ka te koleka koloba bakenda na ba boîte mais ça na bato tango bakota ba boîte bato wana na boîte baza ba bactime baza bana na time c'est-à-dire ba aveugle ba monaka tala okosa mabe li felo muso ezalaka on comprend okosa no batu ngana pasteur na boy mais bakota suka nzambo bimiso na mpoisa pourquoi linga aider nzambe c'est ça peut-être le loko sa ya linga aider nzambe nzambo azomona ya leki nzambe na omona nzamba omona amona mabende nge ekola mais bible lobi na tango asuka totike comme dans âge à maturité le deux semences mais toyeba ka bilemba fruit nango yesu kwa linga akoma na nzambe o nzambe nda tiki bango amona pe bo soto ba osala on comprend chaque chose a son temps donc c'est ça regarde dénoncer te anzambeti anzambeti mabe tikala mabeti mokeli na nyonso aza yo te ande batu talisa batu croix yebisa bango Jésus-Christ revient bientôt to tika boy to sala boy yepa na masumu ne asala est-ce que tiki yango ti lelo moi je n'encourage pas ba pasteur wana nandi pete ba pasteur peut-être bo sa biloko bongo bana bino ba commerçant boy na bino ka ke no bo bimisa ba misu mabe mais ngana yebi na loi ya mokili aussi il y a de vrai et il y a de faux. Donc il faut pas faux bazala pour pas vrai bazala. Oui, il faut bazala na bango banda kala. Moi qui on a ce que ça, il faut payer, il y a vrai ça, les vrais miracles existent. C'est ça. Alors nous tout me manque na soi-disant man qui on a na bango ande baloba ate. Hein? Non, to boucler na nous eloko et ça mabe. Et ça bien. Est-ce que tu as même dossier pasteur mon connaissez que voici l'homme. Donc to pardon. Nana respect na basali nzambe wana. Na kutu moto zopela. Na lingité koko tsanga kuna te. Olingo papa. Pardon. Et surtout on na répondre na oyo parce que le nez a comment kota moi partout. Ya mo na meki moi ko répondre. Recadrer. Inga ko recadrer ta mukolo na. Na lobby bongisa les gars malo. Non en fait. A bongisa au moins. Ndeke to yebela ki. Voilà. En tout cas na ba dire na ye po muta bongo la moté mais à moi passe parce que musalo ba benga ye yango nzamba bengela kai yango wana ozo comprendre mais oh ya comme sala lelo na nzimi te muta ko landa ye discours na ye pe atiki mabe peut-être le belanga yango wana ozo comprendre yango wana. Merci beaucoup Maman Monseka Joe, les vrais noms c'est ça, Maman Joe, Bibiche, ou des vrais combo naie, muto azaki nanzela ya kutibiso nanzela ya émission Oaiba ete, to ambili bino Maman Monseka Bibiche Joe, donc c'est ça les vrais noms. Maman Monseka, tout le monde a considération makasi, tout le monde qui mariage moro le gars qui ande kuna biso gesho, ozo qui sous monopole à cause la dans quatre organisations. C'est comme si tu comment comprendre les valeurs na yo ba pesa ko ba confiance wana na zo ba tete to la mo comme sous comme président ya ba artiste comédienne ils a sans polémique ils a ka ba analyse ou tout ça là par rapport et puis ba respect wana eza lolenge mutu mo azalelaka respect mutu alukango ko yebisa mutu te qu'il faut pesa nga respect eza attitude à mutu état d'esprit on comprend ezaka na geshote na mama Kalunga oui ndeko gesho je crois na auto sape ya Adassa ya mariage Adassa ezala ngo ebele bisusu pe na evitaka nanga so na moni ke mama wana naza bina très occupé na kolinga te na olinga te donc ezana ndinga mabete c'est nga yanga pe na koloba ndeko Belinda zwa salela ngai groupe was ube bango toloba kutu te bato pe basenga te biso moko de totala ndeko na biso zobala to ça bon to surprendre ye azomona donc na sens wana merci to boucler dossier ndeko na biso Tcheko makambo ezokende yoza na kati ya finance est-ce que il y a des désordres na niveau ba groupe WhatsApp na niveau ba comédien ou comment pour yango comment le quoi komesana o kaka kete nani bandongwana ki nani apesa kite nani oboy na ebiti na ozela ka mbongo atapesa makambo nani onde mwenga na yebi pete zate bon soki pe ko yaki atai ko yaka na nzimite te mape bazo respecter makasi wapi
baso banga ke osa buso bango na ndeni pa mwa musika. Non, na bongo bon bato pe bazana babata buzoba te. Hein? Po muto ya na buzoba fa kuta buzoba kati na yoti. Sikoyo za mwe buzoba ya na buzoba ngo chango na sani ndo sani nango ezate. C'est ça. Donc ameka kututé. Maman sikato boucler les solo ya Tcheko, to éviter ba programme yango ezaka. Jusque là la famille biologique, réunion la famille biologique tout à l'heure sur na sisi na na koma kuna. Oui. Il y a eu une musique ezozwate. Merci. Qu'est-ce qui manque dans ma organisation? Ils Mambunya soka to yego application ya gouvernement ezate ndeto mesana okaka ko maman de Denise Ayaki, maman Olivier Ayaki soutien on ezate. Bon yeba. Bazaka pas obligé te. Hein? Tout ça la pe musalati. Donc so ipe yango yé boyeba. So ipe ezate problème ezate. Voilà. Ezate ke ba sali boye pona oyo basali o basali tete. Voilà. Maman Moseka balobi libala comédie o biso tout omoni yango na betando ebimi lokola kaki conception idée c'est vraiment génial na habité. Merci beaucoup. Ozoki ni kaniso wapi ezaki ndenge nini et puis ndenge ezokende ozomona ngo ndenge nini? En fait l'idée ya libala comédie yo eza mwa kala je crois yoza oza na kati pe ya boîte oyibi masolo yo nazalaka koloba nkolo makoki yango na kokangisa bona sala ngo na lolengo nazolingela po nazalaka pressé te nga nazalaka nde prête nalobaka kaka soki makoki esalami nasali alors nalinga ko sauter betape te donc nde tango namoni ke no moi makoki epesami na bibo nakei nango na mwa lolenge parce que ba chaîne eza tozala ba chaîne oyo eza kotala malelo neti na film mais na compte sa solo naza kozelaka le moment yango kandi na utso biso ba chaîne makasi eza là je vois Bellevue TV Bellevue Kandi la patrona sans oublier Silabissal Beckham SB chapeauté car ba trophée to yebite mama ba trophée to kota na biso kuna telika mandako eza musala azosala elle mérite abina pe ndimi na bino nenga ozo ba trophée ngo bino tenga na ndimi et bino ça veut dire que na simba na ba artiste comédien so la ngati nga musika na ndimi ah oui donc c'est cas jesate bon ça n'engage que bateau bon et ça non poani et ce yo boya ngo ke si là au travail bien hein pour les Bellevue te na sali ko différencier bango te Bellevue a bossé am takala ko bossa na te ke Bellevue apparaît na sila boy ba ko bossa la bango ba polémique wana te ce sont les deux sœurs là balinganaka malgré de ba na musala na bango te me concurrence loyer les aranango ezala nango mais ko memango te ke o aleki oyo mais on concurrence gagne sa vie mieux sila aussi mais sila quand même na ba trophée ça va et Bellevue ba trophée beleti oh bana ba trophée po ba sa misabe soki na ndaka Bellevue au mona tandani lo wa wenze mais ko leka sila te oui sila pas ko leka ni mabeza te na ba trophée donc vous trouvez normal na ba trophée sila nga trouve un normal oui trouve un non polémique ani oh bana kanga bino na groupe Simba kaka ye comme toujours par rapport à groupe Simba oh mais ça la musane bien nga mona na za fana sila nga mu pesha teo ndo ba ngamba sila ah loko ti mu pesha na fana mu pesha su ya liwa oh uleka su sila waso alikambo tezaka mutu na Maman Moseka yo saka pe banki te naza fani ya bandeko na nga wana parce que basala musaki to oh mu pesha leka na télé te aleka na banzonzingi te mais aza ah oui aleka te mais aza azora pe trophée te maza bon nde yolobi merci Maman Moseka na habité lelo yo makambo ezokende na Moseka officiel. Est-ce que on continue toujours na libala comédie to ba conception mususu pe zali ba série ba théâtre n'eza comme d'habitude? Oui pourquoi pas tolier ça bango pe bilei mususu monotonique a te mais projet ni ya libala comédie za mwa mulai
mais to bandoli esa bango biloko eze belé donc nzamba pesinga biloko moko 2022 te 23 déjà yo so koti kutu biso ozana na nzamba mukolo amukolo makasi donc après libala comédie so toke nango to kota na biloko mususu donc merci gaga donc chaîne na moseka officiel oyo toza na problème nini fongola ka moseka officiel donc eza pona bato bazana ba problème ba stress ba kota pona koseka même ba problème ba stress maladie tout yo fongola ka moseka officiel voilà pour biloko na lo bango na ebité nzambe ka mutapesi nga ba inspiration voilà musu na obomba donc soki ka comédie bala comédie esile et lo musu na larguer o bato bazala même pas na idée non c'est ça donc na comédie autrement donc nango autrement donc yango wana merci mais tout monde gravité nango implication ya groupe Simba presque mobimba et ça parce que zelo gandaku neti nani omoni na groupe Simba mobimba moni na gérer tout monde d'Acosta tout monde Belvi Candy tout monde assistance ya bango na biso Milo baza presque belé surtout au na pourcentage ba ata 80% groupe Simba problème de la charité bien ordonnée ah oui ma bête on est comme tricage et tricage te so ezali ka bango na bango ngalo ba tricage mais naza Thérèse Nana naza na Gabriel Bolembo mama Tumba naza na Yandi One Pierrot Ndombasi Bobo Manoka tomoni Papa Tito Lembiaka Yapi Kasi tomoni Mama Loso oui te Mama Loso na yete oya Mama Epela voilà Epela moto Ochichi azalaki sans oublier mon ami Yekuta Asimba Kalunga voilà Bamisuba oya Bamisuba oya obitongo bi mon ami Mbudi mama Mbudi Mireille te tango lobi ton ami et ça les gars moi passe par rapport à l'information toujours yango to me rappeler na mituna na biso toujours information était maman Kalunga za empoisonné boyena boy information te moi le kaki lobi on ye moi lobaki oui Kalunga zaki empoisonné mawanzambe to seprande to mona ye oui kozanga mama Kalunga bozange libela muto remplacer Kalunga ate grâce au Kalunga na ngo ekoma ya muto anate mais to kubisanga mokeli po abatela ye abomba ye ya muto ya ka koloba ngwana to tika okota na ba polémique azato ezate wana ba muto balobi lo wa ba yebi nde basalela ba poison na bango mais Kalunga zaki empoisonné nzamba osa grâce aza debout kilo Kalunga nzana ngo ya bana na ye na ebite soki mtalinga zwango muto wana mais nzamba obatela mais il peut quand on bino ba comédien ndenge tozuba information que non za quand on ba comédien paraît-il ya kuku muto sala yo yeba ndeni c'est ça soto yeba ine tu to arrêter en route yemo Kalunga so yeba que le musula va porter muto ana plainte mais lo pas yebité Kalunga yemo wa yebi muto ana ti sko yo yeba ndeni c'est ça mais vous risque était bozo bangaté par rapport à la vitesse makamone zo kindele c'est comme s'il y a des dangers aux courir na kat na bino bon to mi batela kaka et kenge ka lo la serpent mais nzambe pas au bomba biso c'est ça moi peut éviter ba fête exacte parce que jour au jour bientôt là toujours ka lisolo ya ndeko mo poazo ba na groupe Simba toujours to mo que e bembe to le ka awa ndeko na biso Roger kala la to bongisa mwana beaucoup ça ka toujours sincère au sangana kaka mais oui ma bête to sangana kaka d'Acosta le coach a obala ah bon oui a obala moi sina yeba umeli makasi oui zo annoncer biso na émission toujours profiter d'Acosta obala ah bon bientôt là en septembre ça poto pour nika poto moi sina ki sasa ba umeli na ye basali nzela mulai baba na Simba baba ndina pasi moi sana félicitations yaya ah bon ah oui ah donc ça peut mon ya groupe Simba oui na groupe Simba na tika théâtre je crois tika donc la ndiga Roger kala la mabete tala ko bala artiste ko bala na bino ya mabete mais ba goûter les sende mabe voilà so zo linga muto linga poani auto zala ka et après tu fais ça là mais so ko lingo na ndenga solo po bala na te poani c'est ça non mi bango baba na Roger te bino ba no interpréter mabe ba komela ni ko bala na bango balinga na ka bango na bango ni te eza mabe poani bo sala inceste
te bobalani musale sangisi bino bokutani miteme tutani bosani bobalani na bo so comme ça na ninga propre ça va ya ba goûter laisser ya ba salité na ndeti ya ba longola moi tableau moko na mabe lule na nanyo na ba doyen pe simba lule ba ka lule moko to za na groupe simba to éviter pour ne pas promettre qui biso une émission to ça qui est bientôt là mais to éviter sur na groupe simba pour to mo banga qui na groupe simba so ba promettre bino libala o wa na kati ya ndako bon c'est pour lule ba ata bali na kati ya ndako bon c'est pas bali moseka mabe za ba moseka to ko na po na te na bona ngai bolimbisa tika ya bébé avana na kalata obala oui c'est bien abala te poani parce que quand na bongo si mabe abaki fuma ya fait les gars bongos honnête nande ni bazali na course te babeta na gazon te meza bien na groupe simba ba défi te ozoma mabale esa ma ba défi esa ma ba défi te zali kambo atan ekoki mutabali défi ezate bino ba zena tuna question mais na tuna ngote on tuna ngote donc tout s'attendait pe mamu segape abali obona bala tenga na nga torti ninja bien na kati ya groupe simba ko ba ninja ngati mais na simba tete hein oh basili na simba baza sute na tika ko tika ba lule ba luka ozona ikuna batu basili kuna merci na c'est maman c'est gato sisi balobi émission kitoko tona so bato sisi bebile bazo regretter pourquoi ko 4 émissions boye oui na lobe na pona chaîne na ngate ya mon c'est officiel mon c'est ka pesa voilà mon c'est officiel chez moi c'est ka bozo pe bagag biloko pe ba teaser ebele pe zo kota kuna ya mon c'est officiel donc izaka mama na banka moko ba na ndika ndi ba kesen na ba poste non c'est ça mususu seka mususu officiel donc ça veut dire mon c'est TV ezali et puis mon c'est officiel voilà toza wana nanu totieno mayele makasi na mon c'est officiel c'est kazali pour s'abonner en tout cas pour s'abonner na mon c'est officiel na bombeli bina lambi penza na 8 ans na nga yo lamba moni pondo yo biso bangala to lamba na koni penda koni ozwi nzungu ali bende pakoli yango poto pembeni po nzungu ya mbodi ozwi penda mingusu oya moto moko te po ekopanza na makasi mwa moto mibale osangisi yango na mwa mbisi ya mwa otie mongolo moseke koti elandaka kombo mwa basolo banini ozwi pena mofinu kokangi ozwi siko liboka monene otie likolo donc ovanda otikela pondo eto kaka nango oya otya lutu kaka soki mai nyonso ekiti donc biso bakoko na biso nde bazaka olamba totala bongo donc comme ça navandaki penza natikaki temps sose moseka oleka su te moseka boye na boye moto na moto aza na baambition na ye eza teke mpo oyo abimisi mesa aoteka bien yo mpo ke etya mesa koto oyo mais il faut zela nano temps ekoka kwa mais naoloba kaka balandaka ya kitoko nayibi mwa mayele pa Bellevie merci Belinda TV Bellevie TV Belinda Kandi et puis na chez les Abakouk chez Sila Bisalo na tiena ona bango mibale wana po flèche za makasi quoi za pambola bino musali ekende bien parcours normal mutakanga parcours te quoi eza na oli kamba batata nzambe mutana mutana tala na ye bakangelo pe porte te quoi te nde na ebeli babokangela na porte te d'ailleurs naza na babakouk d'ailleurs bazopesa bacommentaire na bango famille libota kutu koloba te donc bayambi mpenza mosangisi bino famille libota na babakouk na kati esika moko nasangisi bango te batalisinga kaka bolingo na bango baza na mams na bango baza na sila bekam na bango koto baza na autorité morale na bango mais balobi te pourquoi pas peut-être tia loboko et pas na lisolo lobi esali esengo na kolanda na bato bazwi temps ya kolanda biso na sens ke moto moko akommente aza bakouk moto mosusu mpe akommente aza famille libota me bafingani te akritike mpe moninga te non te eza likesio ya libitre te ezaka likamba bolingo tosangana mpo tomatisa mosala trop de haine moto mosusu oya oprofite
et au ko sa o mamu seka o kingandi mais ce toi na bomoko infiltrer au ko tati o comprendre ce qui infiltrer au ko tabila toute ça nsabango mitunga na yo boaka bom ba mona ke tezaye parce que yem taloba iboy nzoka bango nyoso mi sa to bango nyoso mi balé ba yebi na bango elote mutu mususu et puis lolinga na beta moi c'était c'était na beta mo pona ba prophète maman prophétesse papa prophète avec tout le respect ce qui bozui o eza message on nzamba ebisi pona biso bande kona bino bana na bino ya molimo est-ce que moi eza te boluka numéro na biso en privé c'est ça o bozo saleza marketing ya yo po bato ba mona ke yo nzamba lobelaka yo baya ko consulter yo ou quoi so epi nous en a posé à âme wana ezala sauver mais cherche lui ce qui est moko aboyi ndio koki peut-être koleka na télé olobi na sala ki démarche ko luka ndeko songolo pe na pesi message mais na moni azwi en considération te na boyi makila neza likolo mutu nanga peut-être à quelque sorte mais ils ont un message musupo moni boy luka nzambe bondela na ebite nzambe aza pompe funèbre te aza nzambe apesa bon moi soit talisi ke maman mo sekazo likambo moko ezoyela eboy kingandi likambo moko ezoyela eboy ayebisi yo po kende koyebisa ye azali kenge aluka nzambe c'est pas dit que na décembre okufa kwani o baptise mi bana misato minene ba wa chaka ya minene bazokende kwani ni kaka c'est que ça cop na bino moko boy po bo lekisa bango alors bino boya ka devancer avant boyebi ke no cop mo bolinga bo tie bango bo moko boy na nzoto boyebi dans 3 mois et les kate fo badaye to ke non na langila te injecta déjà loko moko boy dans 4 mois en tout cas et simbate selon penza diagnostic et senga ke badie alobimi siko prophète de malheur oye bango ndenge za na dans 4 mois na mois bo ba okende et kokisa un peu balobi est prophète qui ngande alobaki là je vois mon papa a pesa nga ba respect belé pasteur de la foi tale lo kwa sala abenga ba artiste to bondela abima lo kwa mongongo ezoganga ne sobi quant à yo oyokaye soko boyino koyokaye apesi message pe alobi boye to tambola na kobanga nzambi on comprend totika ba pratique ce qui ezalaka totika totambola na kobanga nzambi nzamba no sala te nga so na teli passer de la foi na banga nzambi na banzamba mukolo et abukolo makasi on comprend donc merci na basali nzambe bozozo ya ba message depuis na zolo batam supposé nga déjà message je suis là numéro nangeza obenginga so pour bito landa ba prière na oboya prière te mabolongo yo et comme mwindu to bondela merci cher prophète merci chère prophétesse Nzambe oya benga bino nelanga oyo abomba bino abatela bino boye baka ndenge ya kopesela ka message et puis ba salutation sur Ezali na kopesa salutation pourquoi pas là je salue mes enfants Ameshu Mabela Miché Bengo Maria Cardozo Mikolo Mopepe ya rentrée scolaire biso ba parents kabo naza moi d'abord na ngana olandela bango là je vois JP Masamba Mazina JP Masamba Mazina le coach Hollandais le coach na Hollande na Amsterdam JP Mazam JP Mazina JP Mazam donc le coach JP Mazina le coach respect et belé. Là, je vois Jacques Béni, les consolateurs. Au Bossani Jacques Béni. Les consolateurs. Mobile Abato Mama Lydia. Shekina Kiyambo, ma fille. Je t'aime beaucoup. Kamad Nanga Nice Ngwash. Nabinga Kamad Nanga Lingwele quoi. Yakata Agita Bimoski. Lingbaile Zali. Bijou Kiyambo. Bijou Kiyambuski. Moi, c'est Abata Papa Orsens. Bambo Tebeli. Voilà Kamad Nanga ba voyage. Na bosanité mwaka tantine mwaka moi c'est bato pati modulwa na bote
Dem si décor moni décoration nyonso tozomona na kati ya libala comédie dem décor donc Deborah Modulwa auto sala inauguration ya compagnie na ye mwana mukie na mutete na ye quoi Deborah Modulwa dem décor nde makambo et ça m'a amené na film donc balata ba marié ba décoraka tout service traiteur nyonso oza bezo louer ba kitsa Tiffany ba pelu synthétique ton consort ba nyonso tout bazanango donc dem décor nde makambo je vois ba nyonso balingama musika nzamba pambola bino nzamba mona bino na bosani te camarade moko azala pe malamu Eugène Ngoma na Canada yepe bambote belé balobi to limbisa na soma beza Eugène Ngoma bambote belé na bosani na bosani oh mon ami Devos Mbui Bangala Devos Mbui Bangala balobi to balolaka lolemo kwa moi simplicité ya langue côté mabelongwa kwa Devos Mbui Bangala bambote belé nani lisusu Jackie Kabongo Kabongo wetu Kabongo wetu ye na obenge cerveau monteur Kabongo wetu femme battante quoi Jackie Yabaka Bongo mwana moko bien madame moko bien épouse de son mari quoi Jackie Kabongo wetu moi ça mbija tonda banda seti likolo do baningisa saki quoi ya kotonda bombe neti na film mais na compte sa solo na pesi mampata mampata mbote mampata moi ça bata papa wira papa Noël na pesi ba mbote belé mampata et na olanda ba recette na ebolisa mobile eza moko pe ya moi valeur moi aussi bon moi si ça azana bon moi si penza en tout cas bravo maman pasteur nzamba pambola yo ba collègue nangai là je vois Ursula Pechanga mu pecha autrement dit Mobutu bambote belé 1050 ya mimilo leka bambote belé Belvi Kandi autorité morale nani oboya Belvi Kandi autorité morale merci pour na motema moneno zala nango là je vois si la Beckham transfert à cher Beckham balobi babaku kunde et Christine Bissal aussi la Beckham ya yo mutaka mweza te po eza bongo vraiment za pambola au serette mon ami Jolie Kalunga babi parcours normal Mikolo inscription za makasi parce que to côté à côté ici du sous couper couture mon ami Kalunga je t'aime beaucoup la femme de son mari Patrick Mboulou notre daddy Mbote Belé là je vois Aziza Kengumbe l'artiste quoi ya epena na kati ya makila mama ya bato ya Dan Dan le vainqueur bisous et belé là je vois mon encadreur spirituel Francimo Balibanga na kati ya ministère Amel sans oublier avec papi Malekama na mopanzi omoni pasteur Théo wana ba cadre ya mama Moseka quoi na likolo nango sikoyo bakisa l'apôtre Léopold Mutombo Kalombo l'homme à la langue brûlée mon père respect Baza Ebele liste mon président Baza Ebele là je vois mon président papa nanga Faustin Soukari mon président Dadi Elombe bambote Ebele ba collègue nyonso groupe Simba na lingi bino mingi Gilio Luka Baza Ebele ba Popine Nzita Naomi Arlette Baouma la patrona Ilonga le lève du maître donc yekutu suka wana momutu quoi décor Ilonga bambote belé ya modé Suzy Bantu nzamba batelela ngayo bozala bien
Merci beaucoup maman Bibiche Moseka o vraiment to yambaki na mokolo ya lelo et ça vraiment plaisir na ba bonne na biso tout banandaka biso partout dans le monde to baki to kolembate kokotaka toujours na actualité yango koluka kobimisa yango na muzindo parce que balobi TV za radio te voilà to zaki na Moseka Joe o vraiment asimbi vraiment organisation na niveau ya NTPC ou ezali association ekumbami na papa na biso Masumu de Brende pona koluka moyen nini ya kokunda ndeko na biso Cheko Matondo voilà nde ezalaki mituna oyo bandeko ebele basinga kito yamba mama Moseka pona koluba ete ba des autres kokotaka na ba groupe WhatsApp et puis na ba organisation ya makambo matanga voilà lokole kwa ki na ngambo ya mama Moseka nde to baki boyi to zala wana pona koluka kolobisa mama to ba évolution za ndenge nini et puis ba programme et ko simbama ndenge nini na makambo ya obseki ya Cheko Matondo voilà to silisi émission mokolo lelo to pesi mingi bambote na mama Ani Mpudi et puis to bosanité maman na biso Rosa na niveau à Londres ainsi que les brinquets à balobi mon ami donc toujours dedans yo zara moto ya kati yo ebikaka masola onengeza ko kendaka et puis to moni pe lisusu de ho Masudi donc bambote na yo sike zwami yo mama Thérèse mama oyo azali grande sœur propre ya les brinquets ye penza aza mama oyo aza kopesaka ba initiative malakisi makanisi ya malamu eza kosalaka bien elongo na mama na biso Ana balobi bon séjour na mboko Congo mama Ana vraiment nous sommes toujours ensemble na likambo toza na mobiso nyonso cœur par rapport ya ndeko o atika biso papa na biso Pona bolingo na yo moni sanganke